invité, c'est... En tout cas, il est un habitué, c'est un habitué de cette émission. Nous allons lui dire bonjour. Papa Koussou, Kiambote Kia. Kiambote, Yaya, Mangoyo. Merci. Mangoyo. Tata Mboma. Oui. Merci. Ok. Papa Koussou, c'est notre invité. Avec lui, nous allons parler, Salomon Mboma, de la réconciliation. De la réconciliation nationale pour l'indépendance totale et la valorisation de la culture du Congo-Kinshasa. Réconciliation totale, parce qu'elle n'a pas été totale. Réconciliation nationale. Avec... Réconciliation nationale. Oui. Alors, réconciliation nationale, avec Papa Koussou. Et c'est ça la matière. Donc, comment bon mon côté? Tout ce que yokana. Ba Congolais, attaque ba saki, ba sectionner ba province, mais biso to na ka ya notre Congo. To aka na mboka na biso. Réconciliation ngosoko. La biso ba ka ba Congolais bien ba to libanda. Matondo mingi ndeko na ngai Mangoyo elongo pena bandeko balandi baso na bisika biye boswami na Tata Mboma awa boyokani ya ba Congolais etali mingi eteni ya bakambi na biteni nyonso pamba te population azali kolanda bakambi o bazokamba ye na politique kasi nzoka politique oyo ekangami na bowumbu ya loposo pembe nde sikoyo etumba ezali kati na baye balingi tomikamba mpenza ya solo na bosomi na baye balingi ete tomikamba te kasi bakamba biso na baloposo pembe nzoka yambo nanu toyeba nanu tina nanu ya bosomi po pasi mingi eza na bayindo eza nini baza koyeba te nini oyo mabele pe nini oyo bosomi boyebi lelo bayindo baza kolula balobi soki bamoni mutu na batelevizio na baradio aza na bamituka aza na babilamba atongi ndako ya kitoko mutu wana aza mutu ya mbongo aza riche mais sikoyo mindele baarabe baasiatique bazoloba balobi afrique ezali scandaleusement riche balobi afrique eza na bomengo ya ebele mais baluli télévision ya afrique te baluli radio ya afrique te mituka ya afrique te bango baluli nini matière première oyo evandi na kati ya mabele ya bayindo yango nde bango babengi bomengo sikoyo bino ntango bozolula batelevizio na bandako ya bato na mituka batapi baventilateur appareil cellulaire nyonso bozokende kolula wana ezowuta na mabele oyo ya bino. C'est ce que j'allais dire parce que c'est la tolimbola teni wana ndeko Mboma uta netelo mundele tika oyoka nanu ndimbola malamu esika wana naza koyoka po eloko wana ezonyokola bato alors siko bato bazomona bi tolula radio ya mundele te tozosala erreur munene parce que mundele eloko nini asalaka ntango ayaka ntango azalaki koluka kolonga nkumu nzinga nkuu ezalaki po nkumu nzinga nkuu akabela ye bokonzi na ye nzinga nkuu akoma esclave soki nzinga nkuu en tant que roi ya empire oyo ezalaki motema ya bayindo akabi bokonzi na ye automatiquement akabi mabele ya bayindo mpe bomoi ya bayindo yango ekosala sikoyo ke nsima ya bambula mindele bake kokabola mabele na biso na Berlin kuna epai na bango donc mabele wana ekomaka ya bango wuta nzinga nkuu andimelaki bango na religion parce que yango nde anusalaki ke akita akomi mowumbu ya bamindele na molimo alors mindele ntango babandi kokamba ye akomi eloko ya bamindele donc azosala sikoyo politike ya bamindele na kati ya royaume wana alors bayebanso bazalaki lokola basavant bazalaki kosala bomengo ya boyindo na kosalela bayindo biloko biye bazalaki na biango posa bakomi bato ya bamindele nde bomoni siko na ntango ya koteka bato ntango babandi komema bato parce que bazokosa biso mingi ke bato batekamaka te bato babandaki nano na kotekama te bato nyonso bandimelaki bokristo nde bazalaki exporté donc to bamindele bamemi bango na makasi bakei na bango
mombongo eko banda sima mombongo eko banda tango barabe bakoti na lisano yango bakomi siko bakomissionnaire nde komi siko likambo ya kosomba awa bazalaki kokanga batu siko so bakomi na bino na Amerika kuna bakolo ya kuna nde baye kosomba batu omoni donc awa na Afrique balobaki te biso to banaye koteka bandeko na biso eloko te bakanga biso na bokasi nyonso na bandi matondo mingi na tata mokele po bapesaki bango moko mindele eloko moko babimisa so botali film ya Racine Kunta Kinte est-ce que Kunta Kinte batekaka ye awa batekaka ye te mais bakangaka ye kokanga bakei na ye na lolenge wana na lolenge wana ngolo baki indépendance na biso ti siko eza na totalité eza nanu penza te pamba te mabele tozo contrôler yango te. Comment ça? Mais tozo contrôler mabele oyo te. Biso mo tozo kama mboka mukonza mboka za mundele taza mutu mwindo aza mona mboka na biso na kobanza tango nyonso boyokaka ke Amerika azolobela ko pona Congo, Belgique azolobela ko pona Congo, wapi indépendance Congolais d'ayeba si to sala nini ko batika butu moi omoni lobi kakawa ezalaki le 30 juin 59 ans il y a indépendance. Est-ce que tozo vivre indépendance te tozo vivre menace toujours ya baloposo wana na mabele na biso yangwana ezana tina bandeko oyo bazoluka ko sen complicité tegana na biso mo mais justement yango tolobaki réconciliation na baza siko na ngambo ba mindele bomoni bandeko ya politique o baye bandeko Fayulu bandeko Bemba équipe na bango nyonso wana souci ezani ni lelo biso tokobenga nanu kulutu papa Tengo bamba te bango bazalaki na bane 60 bayebi ndenge nini mundele aboya indépendance ya Congo ekokisama alors que basignaki mikanda le 30 juin 60 Congo ekomi indépendant abenga bilenge 59 ans sokoza mwana mwasi esili okobota lisusu te omoni donc Congo oyo na âge ya 59 ans asi amoni bakoko mais ndenge nini Congo ya 59 ans ezwaka bainjonction ya libanda ono Amerika lobi boye ono Belgique lobi boye sala nini papa kasi yango nazoya likambo pone sila tango nyonso nazosenga bobongola système éducatif nazosenga mokonzi ya mboka tango akomi mokonzi totanga histoire ya mboka biso banso nini eleka yambo po toya koluka makambo etali ba indépendance tolukaka indépendance pona nini siko tosengeli kosala na lelo classe politique nyonso fo evanda esika moko eza teke bomanipilaka population mpona baintere ya mabumu na bino classe politique bavanda oyo nani conférence nationale na réconciliation na yango lokolo ebebaka alors lelo tovanda biso banso esika moko toloba ete 59 ans après Congo akomi na esika nini sur le plan économique, spirituel et politique. Omoni. Parce que même spiritualité, oyo na kati ya mboka oyo ezokamba mboka. Logique normale les spiritualité na biso te aussi longtemps bokoloba keno mboka oyo à 80% ou bien à 90% ezali chrétienté. Donc ce qui mboka oyo ezali à 80% nation chrétienne, alors les erreurs munene pour na mboka mobimba parce que il faut tout comprendre boy. Tango na bandaki likambo ya kolimbola bozoluka invention ekoya ndenge nini. Mais invention ekoya tango boko koma indépendant spirituellement. Om mutu ya politique wazo sala politique a encadrer population. Toza na ba matière. Ndenge toza na ba matière mabele za ya biso. Ce qui mabele zongi ya biso. Mais mutu ayebi secret ke poso ya manga esilisaka hémorroïde mundele te mutatangisi yango ndenge nini mutu wana kozanga koyeba ke cuivre parce que tango mundele ayaka te mabele oyo soko tumbi yango ekomi cuivre oyo tosalelaki bakable mundele te mutatangisi biso donc eza besprit na biso oyo ekela mokili oyo ekela bamabele yango wana bayaka kobotama epai ya bamama raison yango ezosala ke mwana soki abotami
il faut d'abord botangisa ye boyindo na ye, il faut botangisa ye mokili na ye, il faut bolesa ye biloko oyo ya ye po abanda ko vibrer parce que nzoto oyo ya mosuni ezali instrument oyo molimo ayaka kolata po asalela biye bozali na biango posa. Papa Nkoso, pardon. Na sepelaka na yo mingi soki oye orevelaka bakongolais makambo ebele. Ya on a sini ba congolais numéro de téléphone eza wana bokoma ba message sur ba mituna botuna mingi bobenga te beaucoup komi message au tindi pour que tous les mituna to pesa Papa Nkoso alimbola obozanango parce que makambo azolo ba eza très profond, très important. Papa Nkoso makambo azolo ba eza bien. On a limite au raisonner loko moko. Tout ce que la réconciliation nationale. Qui vous empêche de vous réconcilier? Qui nous empêche? Il y a qu'on se réconcilier biso moko. Non, nous empêché biso. Est-ce que Mundele? Est-ce que biso na biso to éviter? Est-ce que makambo yozoloba awa? Est-ce que les politiciens n'ont pas un pouvoir, n'ont pas un banda? Est-ce que bayebi angote? Deuxièmement, na lingi oloba boyelo umuti oloba ake bat balinga ko tanga buku tibo tanga na lingi oloba na batuke congolais nyonso azana buku ba koma pona secret mboka richesse za place teleza boyeza boy olito zelato ino tanga mutu so ayebi place mukana ezate bozwa yango bomema pa ya chef de l'état parce que cette fois-ci nzamba pesi biso mokonzi lisusu mwana mboka ndenge o auti koleka azana posa bat ba réconcilier mboka yango arrogante déjà culte action de grâce nani azo pekisa bino pour que toyoka na benga mutu nyonso na stade. Je crois que vous allez qui bat nyonso balaki ba OK vous allez quitter yo moko linga ite me communiquer les gars de quoi pour à sensibiliser na ba chaîne nyonso bat nyonso ba ya toki ko sambela pona mboka nani azo pekisa biso toyoka est-ce que mundele mutabisa yo OK na prier na te matondo mingi. Merci. Justement nation oyoyo ezalaïque mais prière bosala ki ezalaki piste na chrétienté. Comment ça? Amen à lobby, hein. Bosambela ki, ce que lobeli kaka. Kozala, hein. Yango te lo sambo. Ba diriger lo sambo eza ba pasteur. Mais ba diriger ngo na tango ya nzinganku. Il faut boye ba kabiloko wana. Parce que lelo. Yali kambo. Non, tout le kana malamu. Eloko bomi biso tala tata. Nini sikona tuna kabina tabande ko bozolanda. Toza batu tokela mepa ya nzambe lokola mindele lokola pe barabi lokola basiatique. Siko ndenge nini biso toza na mabele na biso ya mbumundela ya tosali ba Congo, tosali ba mbeli, tosali biloko nyonso. Wuta tondimeli bonzambe wana na mayele ya Congo ebungi, na mayele ya mbeli ebungi, na tonga importe. Mais justement, maintenant na pekisi mundele aye. Mais biso to ko continuer ko inventer Papa Nkoso. En attendant les religions aye mais ozo continuer la culture. Papa Nkoso là. Toyokana. Échange ya culture hein. Na tangu yo ya yo nano emonani. Osomona. Est-ce que okoki ko changer culture yo na mutu bien yo comme ma culture na yo ozo respecter ya yo ye pas respecter ya ye nde na tango na bo se respecter lelo zo tuna ngozo lo bananga ke soki mundele mtazo pekisa te même mundele mtazo pekisa groupe nyonso uto ya ba politicien ba uti wapi ba uti pa mundele lelo na pesi bino notion ya kofinga ka ba konzi est-ce que ça mundele te nani a fabriqué opposition na Congo oye bandaki na kofinga parce que ça na batebele lelo balobaka ke non to badaki ko lobela Mobutu vérité boye non mundele nde mundele mutu a soutenu opposition pour chaka désordre na kati ya mboka réconciliation nationale ya conférence nationale souveraine kwani to lobito ça la relecture ya histoire papa Godefroid Munongo na komba papa ya Godefroid alobi quand baza sur la masolo ya conférence nationale bi lobi na koloba secret ndenge nini baboma Mbuta Lumumba parce que tata wana na tongo alamuka te les deux commissions hypersensibles bien malaki na assassinat boyebi ke lekate pona nini lekate pona nini partout ba conférence lekate kaka ba évêque batu basala ba dirigeant ba conférence en Afrique pona nini donc ibiloko wana nyonso faut attirer attention ya batu ke pona nini tokomi na 90 perestroïka eye mur de Berlin kweye neni IRSS a se démembré na période ya Gorbachev elingi koloba siko ke fait ya guerre froide
mais guerre froide ezalaki nini eza guerre ya minduki te elingi koloba sikoyo ke monde ekomi na mbongo wana pouvoir dirigeant ezolongwa na Europe ezokende na Asie. Afrique face à la relecture na ye, relecture ya histoire esika touti raison yango wana ezalaki ba conférence nationale souveraine pour la réconciliation. Alors pour tout ça la réconciliation, il faut tout ça la relecture ya histoire. Mais relecture ya histoire esalema te, batu bayebi te nani asala nini, touta wapi po tokoma boye, po Congo oyo bakambaka yango na ba Belge batiaka ezalaka lokola ya bango. Non. Namoni koto komi pour ngonza kokende yo olobi que il faut réconciliation et salama olobi pe que il faut to te ngona ba bitelo alors proposition nini ko sala na ba konzi pour que to bandango penza omoni tozui système nani tozui exemple ya kalanani Hitler depuis donc bango bazaki na ki Hitler et côté là bango na makile depuis le bas parce que bandaki ko pesa ngo construit banda bango depuis na libuma mama alors biso pona histoire na biso eza la pérennité pona histoire na biso compter bana na biso ba yeba histoire na biso ndenge ezali pour ba protéger mabele na biso yo zali ko proposer nini matondo proposition ya yambo ezali boye Otobongo la nano système éducatif parce que kolobaka kolobaka système éducatif et l'inkoloba boy peuple no ça évolue kana histoire na mais ne sika otokomi lelo mokonjo uti kobima po lelo tozala ke makila etangi te na Congo parce que zala ki bongo mundela bongisa ki élection tozala te il faut batu baboma na ba mususu ba yena ngambo Brazza ba mususu na ngambo ya Angola ezala ki somo wana mabongisa mundele mais pour président oya uti kobima alonga neteni wana que kimia eza la passation de pouvoir et le Ghana kimia alobaki nous ne sommes pas n'importe quel peuple nous sommes les descendants de Mfumukimbangu ya Kimpavita Mbuta Lumumba Muzeka ce qui veut dire bokasi oya salaki ke alonga nango mindele na position wana ezalaki bokambemi ya Mfumukimbangu oyo anyokwama pona bayindo pendant 30 ans. Il faut voir que chaque peuple azali na représentant na vis-à-vis ya tata mokili. Alors force spirituelle na yangwana des osenga et continuer siko bongo. Parce que bayenyo so bakufa ki pona indépendance pona bonsomi ya bayindo ya Kimpavita batumbaki. Les 2 juillet utikoleka. Mais les 2 juillet Congo atikali ko sala ta eloko moko te même Angola Brazzaville partout. Mais pas yo sala eloko. Zela tata ngaso ki na sala. Zela président kana ibisabino eloko bobosanaka pouvoir politique ezali kolezo kamba mboka pouvoir spirituel azako conseiller azako encadrer muta politique muta visible eza muta politique mutu sikoyo politique nda encadrer ba homme de science pona bomonisa musala na bino donc ce qui lelo ba chinois besoin de mabango parce que bouddhisme ezokamba ba dirigeant chinois et ba dirigeant chinois na tour na bango ba encadrer peuple po ba batela mabele zala ya bango et bano bazo botama ba yebi ke baza be esprit o ba yeko botama alors be esprit wana tango baza ko tambola na kati ya mboka au besoin ndenge peuple azolela atozange loko boy be esprit wana bazo ko botama balati nzoto ya bato donc bango na nde bato bakokela biloko oyo bozali na yango posa. Alors, le loko ni to sengeli ko sala. Ce qui te comprendre loko wana ke esika to komi lelo po kimia ezala parce que ezala ki babelela ki komba Mfumukimbangu babelela ki ya Kimpavita siko nini ezozanga lelo po to continuer siko na lire wana parce que ce qui te continue na lire wana mundele sika kozala aza en face tozota lebwe ce que linga poussa na ke non ngana lingi na Congo bosalela nga bote bise tata atako bokabola ka mabele ngo na conférence de Berlin bokabola mapangu na mabele na binote mabele za ya biso. Alors, ce qui te l'a qui c'est le cas, ça les violations. Ce qui a fait cette injonction. Même les États-Unis ont fait cette injonction. Le problème, c'est que les peuple biso banso. Tango bango ba konzaka biso et c'est le cas qui. Si ko biso peut te dingi to sala avenir na biso. Parce que bana na biso to kotika bango na buumbute. Ngai na ko sambela na ndaku na nga. Mais ce qui est homme politique a trahir mboka. Mais on a trahi ça que ça quand Zingankou azalaki homme politique. C'est comme moutako libérer biso ko sala susunani. Il faut homme politique à tellement en face ya mundele ayebisa eki tata
ceux qui ont président, on a président. Ceux qui ont roi, on a roi. Ceux qui ont ministre, on a ministre. Ceux qui ont général, on a général. Ceux qui ont colonel, on a colonel. Ceux qui ont peuple, on a peuple. Donc, tout le monde il faut défendre. Il faut défendre le motonaï. En plus, il faut Afrique, ça la casse un problème de réconciliation. Entre biso, parce que tous les gens comme on comme soutenu, la cartographie tous respecté, la frontière tous respecté, tous boss na ke yangonde mindele bakabole la kabiso na Berlin. Sikoyo ni ne koleka. Biso na Congo awawa. Tokoza la ke tobandi ko résister liboso ba Belge. Ba Belge siko ba osala nini. Balobi no lokola Congo azo résister, ayebisi États-Unis, ayebisi Espagne, ayebisi Portugal, alobi bo soutenir nga. Parce que matière première nga na zwaka kuna on a pesa kabino bozo voir mela donc vous soutenir parce que Congo linge kimanga nzoka biso siko na ba pays limitrophes tozali siko na mboka ya France tozali na ya ba portugais ya ba anglais ozomona siko ba anglais ba portugais banani ba ko utiliser ba voisin na biso siko ba ko utiliser bango ba base arrière pour ba déstabiliser siko biso na soutien oyo Belgique a vu na bandeko wana. Mais pour la réconciliation, pour la biso peut toko que n'était pas pays voisin, bandeko na biso qui beau soutenir ngai, tala bangba zo mabele na ngai tout ça. Les to moi na butu mo ibi akote le obele li pe ba voisin. Mais na lobby yango to zoloba. Ba voisin wana parce que moni mindele bazo continuer ko considérer Afrique lokola ba colonie na bango, lokola mapango na bango. Donc bazo mona ke ba dirigeant ya Afrique bango bazo linga bazala ba gouverneur ya ba colonie et non ba président. Dès loko ndezo ezonyo ko la biso ngwana. Alors peuple foyer beloko wana ke il faut au commissaire président na yo président et non gouverneur ya colonie ya ba donc si on comprend bien, biso ba congolais, il faut tous en arbomoko. Donc c'est la seule solution. Oyo tokosala ke poto zo indépendance totale ezate ke obimina okune pa munene la pesi au moi kanyaka alozonga yoko taimboka na eza lokola papa mzee abaki ne jamais trahir le Congo. Organisons-nous. Donc tous organiser. Organisons-nous. Il faut préparer le peuple. Voilà, faut préparer le peuple, ça depuis le bas âge. Bana biso préparer. On a pesi au coup de chapeau déjà papa kuspo yo au long sarabana bitelo na minoko na biso po baninga biso bazana mo ba dialecte na bango bazana ba minoko na bango pona ko bomba secret mboka. Ministère na biso PSPP c'est l'andasaki programme on a programme ba autant que ça bana na langue nationale na biso ngamungu na moya ya mars azalaki na yumbi na moni na côte na kata classe na moni bana ba autant que ça ba pena na lingala na sepela ki makasi matonde fo bo bunda ke français et longwa langue officielle na mboko amen. Il connaît c'est comment bazaba ba licencié ba docteur tel tout ça na université otanga na ndingani na biso. Mais botanga yo kana nzela siko tuni botika muto botunya ya nolate botanga français bozola ngo ba titre tozo bima 0 pa mindele mais ça langue officielle te kasi yango justement ezali langue ya colonisation yango ba benga ngo officielle langue nationale les langue na yo pona nation na yo alors faut tanga na kitu mabeni ni to pona ta langue moko boya tene lingala et comme langue officielle po ba nsuba yeba ngo bien tout na bino ka eloko moko na bino intellectuel obitanga botanga ka anatomie anatomie est-ce que botanga nzoto na bino bien botanga nzoto amutu botanga nzoto amutu mais nzoto no moko tanga ngote na anatomie tanga nzoto note parce que so tanga ka nzoto na yo jamais ko pelisa pine et bimisa milinge koto na zolo jamais ko lié loko pola we peso malade mais utanga nzoto te donc système ndenge tozo tangeleza yango te tozo linga to sunga bwe omoni leleza ne loko moko slogan moko ezolo ba mawa hein le peuple d'abord état de droit hein mais eza na risque munene état de droit elingi ko lobanini justice droit elingi ko lobanini oyo ko bénéficier mais devoir na yezani il faut liboso banana état de devoir ce qui veut dire chaque peuple chaque citoyen azana liboso na devoir pona mboka na yo osali nini pona mboka na yo po en revanche mboka na yo esala pona yo hein alors po sikoto koma na point wana il faut l'homme politique alongwa na maboko ya loposo pembe na esprit dans la molimo na religion na politique ti na science
Alors, ndeko solo bawa ke ono classe à Mundele. Mais justement, classe on a Mundele a sali école pour sali la cahier bato bako sungaye. Partout en Afrique. Si vous avez ça les alignes, ce qui te vendent dans le forum, ndenge to lobi réconciliation pour to total pas to outil ne sika tozoko. Est-ce que tozo contrôler mabele na biso? Est-ce que économie na biso na maboko na biso? Est-ce que mabele oyoyo tozo sale la ngo bien ba mindele batu baza ko bénéficier na. Comment biso to ko linga to tekisa matière première au lieu de transformer en ngwa. Bon, ce qui bateau te le parce que tout ça, le matériel est transformé en papa en couche. T'attends. Matériel on est athées. On est école à Mundele nenge bomi. On a biso mo wana les opposés pour les okokate tout ça va. Ndeko mboma école à Mundele bomi o mabe. Nandenge nini. Kasi yango na ina limbole la binote. Problème ezali que tout ça matériel matière toke pa Mundele awa. Tout ça matière 30% na zo 70% matière za. Pour tout ça machine té. Omoni eloko zo bosana. Machine au lobby à mon alopoto. Omoni bisaleli to zana ngoti. Kasi tikati. Omoni ka kwanga o. Yo zana manioko. Osali yango kwanga. Soki yo zana manioko lingoli ya kwanga. Il faut yeba mayele ya kosala kwanga. Soko tiki ba yiba yo mayele ya kwanga wana. Mayele kei. Hein? Donc linyoko na yo ko banda ko tekisa ba na tekela osiko kwanga cher. Ni expliquer bien loko moko. Bozolo ba machine. Mais ça nini? Bango ba mindele machine on est uta likolo kweya? Ti. Et loko nini leka? Mundele na invention aza zéro. Wana foye bakango malamu chango na mutunde ko mboma pe bande ko balandi. Mundele na invention aza zéro. Mokile bande pa na biso. Pierre Taillé, Pierre Poli, hein? Toye tina métallurgie, mundele aza néant. Tina ba 1600 et quelques autoroutes ezalate na poto ti 1700 ezalate. Mundela imité biso nda sali banzela minene. Ya histoire ba bongo l'histoire, réalité historique eza effacée. Ozomona. Binomo bozo révéler a évolué. A évolué te yoka. Ezali données spirituelles. Il faut boye baka boye. Il faut boluka ka boye baka. On a nini esalema ke mundele aya ko konza biso. Voilà, ce qui boye bisiko ke parce que nzambe aza nzambe to konzaka bango en Égypte biso nde bato to colonisaka bango to esclavagiser bango 430 ans baye siko foto futa bango nyongo 430 ans na katikati 215 ya kimpaye asali bilaka 215 ans lisusu tumukimbango aye tangu to komi na monde na métallurgie biso bayindo to bandisi ko kotumba mabende ko sala ba Congo ko sala bambe tangu mokile komi na tangu ya mécanisation sikoyo to koti période ya mabe pona biso parce que to koti na boumbu siko mundele azomema banani il faut bo raisonner ka mundele c'est un risé bisika oyo ba savant bazalaki bazako sala la invention bazozwa mabele bazotumba bazosala ba câble bazotumba bazosala ba Congo bamemi batu wana bakena bango siko sidi mutu ana ke kuna pasa la Congo kune pana bango pasa la câble kune pana bango faut baya kozo susu mabele alors bazaki ko noter ba place o bazalaki ko zuila bango awa tozeli bango c'est que cuivre ezalia a tozeli bango fer ezalia a tozui bango eloko boye ezalia donc ndenge zo sala siko ke mindele tango biso moko bato topesaka bango ba information o ezo sunga bango bayeba mboka na biso lelo soko lingo yeba plan ya mboka oyo ndenge boyelobi wana ke non mutu ayebi secret sika moko akumba pa mokonzi ya mboka difficulté mosusu toza nango ezali nini ezali ke mindele tangu basali plan ya koyeba biteni nyonso oyo bomengo ezali lelo evandeli na maboko ya babelge bobosana te alors ndenge evandeli na maboko ya babelge mpona tozwa yango yokanisi belgique akopesa biso yango boye soki tosengi bapesi te tolobi stop bovanda bavanda nango nini ezali me milimo oyo ya biso oyo eke na mokili ya molimo me bamonaka bayebi place biloko wana ezali me nalobi tata na ngai moni bozomona yango shema monene lesa kaka mwana no naturel tangisa ye mokili na ye akovibre aza na relation na nzete aza na relation na mabele aza na relation parce que l'esprit oyo ekelaki mokili na convention po bozopesa bango baprenom nde bozobebisa bango oyo ezosalaka molimo mopaya eza koetufe ye moyen avibre eza te
est-ce que bino boso comme même pas que net na période boso mona ote mutazo détecter maladie na soy hein boso mona bano ya lelo basali ba surdoué mais lelo batondi seli bino kwiti ya masanga na jeunesse parce que bayebi bien que l'esprit oye ko bota mais ça ba n'importe quel esprit omoni alors zana silisa o tunanga mutuna tango oyo bana Israël bangba bima na Egypte bazoboma bana mibali ti Egypte ayebaki programme ke Israël alinga se libérer babandi ko boma bana mibali tango oyo Yesu ayeko botama Rome ayebaki ke Israël alinga se libérer babomaki bana de 0 à 2 ans alors tango pele lo biso to lingi to se libérer Europe ayebi ndachela biso de 0 à 5 ans répété osomona OK papa Nkoso. Merci Mathieu Kitoko. Makambozolo ba mengai il y a 2 ans passé to lambaki mwana moko akaka congolais. Les amutuna na zotuna yo mais on répondre en après parce que to senga nzembo la terre bénie ya ndeko na biso yembi Congo terre bénie pour to zonga le temps to zo ba message ba tebele bazokoma mitina pona to tuna yo to zonga na sima to zo nzembo après na utunu mutunana. Terre bénie c'est parti. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes de retour après cette chanson Congo, terre bénie. En tout cas, Nzamba Pamola Bandeko Bayemi Nzembo. Papa Nkousou Tozuba, message ébélé. Honorable Papi Mitete, député Elie Akikwit, Bafaina Ndaku, na mwasi na bana ba député Belé Akikwit, Bafaina Bano Nouvelle Bazolanda, Bisosiko. Balobi félicitations, na Makamozo Baïza, très capital Bazolanda yo. Merci beaucoup, Topesi Moté, na M. Georges Kossi. Patron Pokémon, secrétaire général du ministère du développement rural, avant de quelque part na bureau na Zolanda Biso, à Sepeli Makas, en tout cas, M. Georges Kossi, bonjour à vous. Papa Nkousou, Nazaï Koloba, en attendant Bazo, il a la question de Soussou, Bazo comme on a papier. Il y a 2 ans passés, Toyambaki Mwana Moko yaba 16 à 17 ans, avant on a Delvo Ao. À s'inspirer quand Eloko Mundela Sali a eu groupe électrogène. Au monde groupe électrogène a mouké à Mundela Sali. Moi na ena a Rosine a dit qu'on a besoin de salane awa muta interview qui a été na ngambo ana homme de vieillard. A un groupe électrogène. Oyo Mundela Sali. Alors bien vu on a kina ndaka bandi ko tidi na suka. Moi na sali pe groupe électrogène mais ils ont sala na mai. Ayebo afungoli na miso na biso mulanga mai ya plastique mai wana yemo akoda bi moi j'ai codé ça afungoli tina kata réservoir akangi azo démarrer na biloko mibale bik yemo akoda bik na côté na lidoso to mona fini bouton tac aiguille épelée qui tina 220 ba brancher congélateur ya Lydia ana ngambu congélateur ezo sala ezo chama kelele te ni lingate akati a démarré en sous deuxième fois na carte net ba carte prépayée auto zambo na banque à Koti a fini bouton aiguille matiti na 220 to lexa mona na awa téléphone linaki parce que mukona ba benga ba mona za génie o monite bana ndengwana o liolo ba ke to tika be kola mundele me mona na a s'inspirer les locaux mundela sali il peut créer baxi maï na 100 maï 100 carburant groupe on ezo sala to ba tout mona na soka kenda quand so basila yiba et puis ba memi faut passer na kendaki na lakisa kiyo ba image na lakisa na télévision o benga ngai mona mu congolais 25 ans avant na cité maman Mobutu azo sala ba emballage ya papier pour na comme marchandise ezo que tina 20 kg à s'inspirer pour les locaux mundela sali et moi azo tonga na ndaka alors bi secret na ngai ngamo na bombi oso mona ngotike encourager toyoka na malamu tokei malobe mboka yo mwana oyo asali groupe électrogène soki ekola mundele ezala wate parce que mwana wana aza formé te na ekola mundele ke zwaka groupe électrogène oyekolaka yango mpona obimisa carte osala to biki to mai eza inspiration balobi inspiration ce qui veut dire les spirituels les amolimo oui alors zela mwana wana kitsa motema tata mwana wana aza génie OK aye asali bolekisi na télévision ekola mundele eza mabe homme politique ifala zwa mwana wana a soutenir ye babanda kotangisa shemana po basala sikoyo usine oyo esalaka biloko wana bomengo oyo eza na kati ya mboka sikoyo balinga babanda kolulela biso keno Congo akomi kosala sikoyo ba groupe électrogène ezo fonctionner sans carburant hein mais ezo fonctionner na nini na mai mundela ko combattre loko wana d'autant ka bolakisi ayebi ke pétrole elingi tula
omoni parce que na ko sabino ke même ba nini ba mituka déjà basi basali moteur ya mutuka etambolaka na mai alors mundele azomona sikoyo aza kosenrichir mingi na pétrole alors soki mituka ane ekotambola ekozala pasi alors sikoyo ntango mundele sikoyo akomona eloko wana bolekisi yango na télévision akoutilize kaka l'homme politique bakoutilize ni batindi kaka bourse moko awa o nini centre Wallonie Bruxelles ono alliance franco nani ya bafrançais eyezwi mwana wana bapimiseka bapesi mbongo ake kuna pana bango ake kosalela kuna donc eloko ezoboma ezaka omoni ke classe mundele ebomi l'homme politique ebomi l'homme spirituel parce que même pasteur bakoya jamais bayebisa soki aza conseiller même ya chef de l'état akoya jamais koyebisa chef de l'état ke ezali valeur na biso ezali bomengo na biso ye kuta azomona ke cop bayela yali ya commission mwana wana kende si wana yozo pesa faute na mundele za biso mo ndengo lobi il faut ba conseiller ba continuer ba ministre ba sauter premier parce qu'à l'époque ministre ya PMA zalaki ba zo mwana wana ba protéger yokande komboma na delvo kakao yokande komboma nazo yoka papa mutu nyonso atambolaka toujours pona ni bobengana ka coach soki équipe poli parce que yonta zo coacher bango batu nyonso bazobotama na bamentalité oyo baza nango parce que bazokota na ekole ya mundele donc mundele mutu aza na base afaçonne bango mpo baservir ye mpo balula ye mpo bayina boyindo okoki kondima bazoyebi soki bakoko no bazalaki kovivre na keyete bazopresente bino nini bambuma makaku na bamatonge alors que lilala anana eza keyete parce que euti na verbe keir fruit kobuka mais si on a mutuna o batie que bakoko no bazalaki ba sauvage alors que bakoko no bazalaki mayele ba lobela intelligence ya Afrique te soki neti le rata pa kusu nenga solo babwe batu jamais bakoloba ke pa kusu aza intellectuel mais bakoloba nini aza sage donc baso préférer kotindika plus sagesse na nini na ngambo ya Afrique mais baso linga te kotindika intelligence or différence ezali sagesse eza ko encadrer mais intelligence de science, intelligence, ndekelaka. Donc ceux qui bakoko namso basalaka boatu, ce n'est pas que parce que bazalaki sage. Bakoko basalaki boatu parce que bazalaki d'intellectuel. Osomona, yango bayebaki ba capacité ba mesurer boatu, ba pesi yango capacité ko même autant de tonnes. Donc tonnes ezaka kilo, autant poids ya boy. Donc osomona. Donc il faut comprendre que Afrique ezalaki non seulement sage, mais Afrique ezalaki plus encore plus intellectuel parce que pour balamba libende ezalaki intelligence ntesalaki si vous voyez ce chef de l'état ni pona ko valoriser culture na biso wana mboka koti azana makanisa kitoko poto valoriser culture wana mboka na biso ko yebisa chef de l'état ni na ko yebisa mokonzi mboka awuti ko hérité kiti oyo ezali libre et non vide sikoyo akoyeba ke monde ne sika ekomi to komi na tango ya moyindo amata ba considérer ba valeur innée nyonso balongola esprit ya mboka oyo na eteni ya kibopaya mais batiango plus na kotala boyindo ya histoire na biso donc ba tendance ba couche nyonso bazala esika moko mokonzi ya mboka a considérer mutu nyonso na kati ya mboka na ye oyo akoapporter quelque chose azali na ntina alors pour na yango tozosenga mokonzi ya mboka asalisa si possible bosangani ya ba homme spirituel bosangani ya ba homme politique bosangani ya ba homme de science mais evandela plus na boyindo et non occidentalisme tomi lobela biloko eza serré entre biso parce que na kimundele to bénéficier loko te omoni biloko mosusu tokoloba wa te parce que média eza contrôlé na bango wana banguna na biso donc ba détail nyonso tokopesa te po détail mosusu ezalaka eza détail tanto sololi tala mboka ekufelaka awa tala ebebelaka awa sikoyo so tolingi tobongisa parce que monguna ntango babundaka na ye baexposaka jamais plan na bino bopesa epa monguna ça c'est vrai sylvie.com namoni papa kusu tokozonga papa kusu merci mingi namoni tozozwarire.com pongo tokosukisa na yo parce que nga na bakisa mwa liloba na oyo toloba par rapport na bana na biso photo to encadré depuis na sepo
makambo ya bakongole kota bango na makila banda na mama mais tokotoana nuna tozana no ri.com ndenge ndeko Salomon awuti koloba na mboma soko te Salomon molimo Salomon ko bebi ri.com na pasteur na biso ya lite ya kanda tolanda troublement ko ekoti na minute oyo na mboka on a kopapolela ngo mpenza bato biebie surtout na église na kobeta bato lolenge wana na papoli yo na nyati yo na kwesi yo okota to hôpital nazoloba bie tongo midi pe pokwa oya koyoka te nga ne pe tokoyokana te omoni nga na nzela kopesa nga mbote te nazoloba bie tongo midi pe pokwa bosana nga ndenge bosana libela mama bota yo boni boyeko ekomi nini yango nazoloba bie mpo na bandeko na biso ya basi nazocamai na monoko te awa mois de la femme mwasi nyonso asepeli nazoloba bien yoka mpo nga na toyokana mwasi ezali puta te mwasi eza bongo po ete mwasi ya kala na ya lelo différence eza makasi lelo tozomona mwasi akomi important na société mwasi azosala esika ya mibali eza malamu mingi me eloko ezokamwisa nge se na bandeko mosusu ya basi bazosala buzoba makasi na kati eglise nazoloba bie tongo mindi mpe pokwa oya koyoka te nga ne mpe tokoyokana te omoni nga na nzela kopesa nga mbote te nazoloba bien ndeko mwasi nazoloba bien soki lelo to ya violese ya komata makasi lelo na mboka na biso eza bandeko ya basi bozolata mabe makasi okomona mwana mwasi mipende libanda mboko yo alingi tolo na ye ezala na kati te mokili mobimba bamona yango ezalaka te biso toza babantu toza baafricain toza bato oyo toyebi modeli nini soni ezalaka bamama na biso ya kala balataki kitoko balataki malamu me lelo bajeune fille oyo nazokomprendre te yaya bolandaka badansesi te nazoloba bie nazocamai na monoko te o peuple congolais boniko omatanga kani ya makasi nakopoko butu moko maka na kati ya eglise bokoregrete boniko bolandaka badansesi te badansesi eza teni ya bango ya scène nga nazokamwa teni ya scène ekoteli biso na société teni ya scène ekoteli biso na quartier teni ya scène ekoteli biso na bafamille na kati ya mabota eza kitoko te ndeko mwasi faut prendre conscience na mokanda ya liki chapitre na yango 6 verset na yango 43 alobi nzete ya malamu ebotaka mbuma malamu nzete ya mabe ebotaka mbuma ya mabe awa lelo yo tolata bashipe ya mikuse tolo libanda bakashe na nzoto ebongo bana na yo bana baza lokola bambuma bana oyo kobota baza bambuma okoteya bango nini okolakisa bango nini yaya nazoloba bie tongo mindi mpe pokwa lide ya pete bebisi bino oyo siko eza lide ya kameya nazosala bajete soki omoni mwana mwasi moko na quartier na bino esika bovandi azolata malamu te na miso ya bana mibali to mpe na miso ya famille to mpe na quartier to mpe na société benganga na 089 78 37 29 ntango nakokoma akoregrete mama na ye nakanye na papoli na kwese kuna papa na ye nakanye na papoli na kwese kuna po ete lelo soki bana ebele bakomi teti eza biso baboti mwana azosala busoba yo moboti ezobetela ye maboko ebandi boni eza na bapare ebele bakomi faible makasi mwana azolata ndenge nyonso alingeli o mboko ye tokei wapi boye nazoloba bie tongo mindi mpe pokwa yaya biso babantu biso baafricain biso bakolosoni toyebi soni ndenge ezalaka lelo nazokamwa okomona mwana mwasi faso alateli nazokamwa nazomituna yango oyo ake kosala filme sexy ubie likambo nini yaya
Alors, Salomon, on va finir avec, on va chuter avec Papa Koussou, parce que nous sommes presque à la fin de bonnes choses ne dire pas en tout cas. Papa Koussou, le binini, il y a Souko, il y a message, il y a moi de temps sur les athées. Pour conclure. Nde nazoloba bongo nazongi susu na eteni ya mokonzi ya mboka ata la jeunesse oyo batondiseli masanga oyo batondiseli mbeba na basite universitaire balongola makambo ya masanga na baparke na babisika nyonso ezali kosalema mosala makasi ya ntina balongola masanga na babiteni wana mboka oyo Congo ezali mboka oyo ekobikisa bayindo banso mpe bongo molongo mobimba mbe nazosenga na bakongole nanu bino mpe nasengi na bayindo baye bozolanda biso boyebaka ete tozali bato lokola bato mosusu bino na ngambo ya opposition boboma nano opposition na bino pamba te opposition wana yango na mundele aza kosalela bovanda nano esika moko na baye baza na pouvoir bino banso yango wana peuple congolais koyoka te moto ayebisa yo ke buka moto ayebisa te ke finga parce que bapoliticien wana kobanda 60 ti baliaka bavimbisi mabumu na bango bayebi pasi na yo te me na lelo to contraindre bango bavanda bango banso esika moko totala siko bomoi na biso ekozala lolenge kani nzoka tokoki kokenda liboso te soki totali epai touti te biso bayindo tokoki komata te soki tomatisi kaka boyindo na biso te quelque soit fois parce que tolandi ndeko auti oloba na suka nango malgré atangi baverset biblique mais na suka nango alobi nini toza baafricain toza babantu donc elingi koloba ke bantu africain aza na identité na ye oyo eza même non biblique oyo ezali ni non coranique mais toza na boyindo na biso donc na boyindo wana nde yango eza na tina makasi mpo na biso alors kanisa ke ntango oyo biso tozomona na inférieur ya mindele par rapport ya nini parce que se réconcilie te na nzambe na biso alors prochainement soki losambo ekozala na kobanza bato banso nano bavanda yambo nano tosambela toyeba tokobenga nani na losambo yango parce que peuple nyonso asambelaka selon histoire na ye nani asala nini pona mboka nani asala nini pona bino na école botangisa bana bayeba boyindo ezalaka ndenge nini tobandaka kosala ntango tosalaka Congo tozwaka mabele epai wapi alors indépendance eza na ntina makasi oza na ekole kaka aozoki nosala na ekole na baprovince te po otangisa mpe bana biloko wana tata soki oyebi kutu ke na kolwezi oke na katakokende oke na message oyo nalobi toza partout tobima kutu ntina bamboka libanda mais toza plus combati kutu na kati ya Congo na biso moko na libanda baza koyamba biso malamu mingi tozosala effort. Merci papa. Premier ennemi ya yambo ya bolamu ya bayindo ezali moyindo oyo andimeliki mundele ekota na kati na ye mais sikosala makasi obimisaki mundele na kati na yo po lobi tokoka kozala malamu papa sa numéro à Papa Nkoussou rapidement. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandi biso soki bolingo benga Papa Nkoussou obengi Papa Nkoussou na 049 999 4 fois 36 611 0499 4 fois 36 611 après mission à Origo Benga Papa Nkoussou Ago Yamayo reposer mituna misusu. Merci beaucoup. Voilà. Na maman Chantal Kikouma la Nakibiso na Matadi, présidente de la fondation. Maman Denise Niakeru qui se dit à partir de Matadi. Merci à Papa Koussou encore. Merci à toute l'équipe technique. Bania Bazaki côté réalisation. On désannonce en lingala en français, c'est pareil. Papa Koussou aimerait bien qu'on puisse désannoncer en lingala. Mais je dis merci de nous avoir suivis. Lingala, il y a solo dans l'émission. Il y a direction en langue. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Demain, vous allez retrouver une autre équipe de la Big Team, toujours pour le compte de notre Congo. Je vous dis merci au nom de toute l'équipe qui vous a tenu compagnie depuis 10h15. Au revoir. Quant à moi, je vous retrouve la semaine prochaine.